Mbote bande konyo sa tout partout et sike zon meli bino ngayi wa bino mari la mwaka ni matrice na nino na Canada. Nazana kanga makasi. Karine mokondo koko sala nga bo ete moutou moussous menga ite. Karine mokondo zo ba la mariage koutinye. Le 10 décembre 2022, ngayi ya lor nazana mariage note. Ope se na invitation te. Papa evi ki kouli na yope. Obe nga nga tata mwasi ya Henrietta. Olo ba ki na mariage yu moko obe nga nga na telephone. Kisiko na zui 24. Natikala ouzo ma invitation te. Appel nope na zwa te. Nazara canadienne. Nazana besoin invitation te. Pour na voyager. Na kotika an internet na sombe biye na nga na voyager. Ba chinoise na ba chinois ya Karim. Obe ti ngayi 12, 24. Bato ba linga Karim mokonte ba osekanga. Bo ba sepela te nenga na Karim tolo banaka. Me ba osekanga. Karim osalinga boy po ni baba la mbala moko. Antonio Mbungu. Ke le kasse de l'école. Jack Sungu. Chichichi bora. Karim osalinga boy po ni. Mbote bande konyo sa tout partout. Et si ke zon meli bino ngayi wa bino mari la mwaka ni matrice na nino na Canada. Nazana kanga makasi. Karim mokonte koko sala nga bo ete moutou moussous menga ite. Karim mokonte. Mariage coutumier le 10 décembre 2022 ngai ya lor nazana mariage noté au personnel invitation té papa evi ki kouli na yope obenga nga tata mwasi ya Henrietta olo ba ki na mariage yu moko obenga nga na telephone kisiko na zui 24 natikala ouzo ma invitation té appel nope na zwa té nazara canadienne nazana besoin invitation té pour na voyager na kotika an internet na sombe biye na nga na voyager ba chinoise na ba chinois ya Karim obeti ngai 12 24 Bato ba linga Karim mokonte ba osekanga. Bo ba sepela te nenga na Karim tolo banaka. Me ba osekanga. Karim osalinga boy po ni baba la mbala moko. Antonio Mbungu. Ke le kasse de l'école. Jack Sungu. Chichichi bora. Karim osalinga boy po ni.